essayer de vous soutenir et écouter mon beau que ça la vie. Papa Gogo. Le lobe partout à zone d'ambition dans le monde. C'est le monde de Nabino, ranking est commis trop. Pour nani. Ranking sikoyo et koki kosi la tête parce que et ça ne va te belé na le bakango mettre fois c'est ça le pakoti balia kambongo ya kombo alié la kaka kombo na yembongo me musala te. Basé belé ata ba artiste comédien ba musicien ba joueur basé belé alia kaka mbongo pona kombo. Sikoyo biso to kosala théâtre ya selekele. Batu bakotisi biso esprit ya selekele na lobaka ngo mettre feza ba vie makaya na pesi mbote. Ba vie de loin batu bakotisa esprit selekele bebe gogo so ba tione intel na scène so ba lubika ka action. Donc na miti wana so za pirio tiana nwana tadi sela ina manduki. Yepese ka sa soda tadi selio so ke simbi bokufi bino be na scène conclusion zo amite. Mais ce que simbité a été, faut que nous na biso na scène wana pena buka na talo kolo. Oso mona donc ça c'est quoi esprit moko ba kotisa ka biso. Merci mingi, merci mingi. Merci mingi bandeko balandi ba internet ndenge mo mesana kolanda site na bino kitoko ya César News Info TV. En tout cas, on a passé bien sous merci mingi na batao besoin pour permettre la place tout boza pour na ko landa biso na émission kitoko ya BCBG. Bon chic bonjour et puis ça m'a bon na aimé César pakoti mu kwa ibonge. En tout cas, on a passé merci mingi na papa Nzambe oyo a passé biso temps pendant que oui le lobby no boza musika biso biso na mboka. Ndela sali loko peut permettre biso bota la biso koyo ka biso bito na bino. Merci na biso sumakasi mingi. Naza penda sengo mingi ya koyamba l'artiste na bino préféré boye benaza de gaza m'intéresse na makasi na mboka oyo donc uto benga bango ba génie à lobby o ba tu penda ke lobby na biso faire ya Congo za pa na maboko na bango donc na ne sengo mingi ya koyamba na plateau na ngai lelo na pesi mbote mingi na yema le sénateur Bilele bambote na place za ba bon dimanche na mbote mingi na hors 13 merci mingi na visite sans oublier triomphal solo. En tout cas, on a beaucoup de raté. Triomphal les a partout dans le monde. Ce pays n'a bien un triomphal. Ah, il va nous vendre. Merci mingi na staff kitoko ya César. En tout cas, merci mingi na staff ya Kilungu Kina. Donc, bana ya côté ba Kenya ba Tanzanie, on a les amis de Ngwato na bosani binote. Donc, bambote na bino partout ne besoin na biso lelo. Et c'est on a mingi eza lelo ke oui na koseka penda na asi. Le rap na kangi sentir makasi lelo so na seki na kolingana za na problème de pour na plateau nanga mutu na yami bona benga kaena kombo ya papa ngonga egogo mbote l'artiste Mbote César pakoti bonio kimeza liboni santé moi mkena ngolo ya Nzambe yo moko muna kaka malgré moi ba difficulté wana mais Nzamba kusunga tusaka kanvi donc c'est ça wani za kaka nzela ya kulakisa ke tusali donc bango kuna place basali ba yeba ke gogo place ali alalité donc c'est ça. Bonne activité? Oui, bah activité ça ok nangu bien, ça ok ne mabe pensate, bah tu vas kulanda film na biso, il va bientôt tout qui a fin, il y a signature et après au côté sous le film même sous c'est que vous allez pas sur kitoko les gars oyo tout ko sala. Peu fort tout sala kake, tout sala le loka kitoko, tout sala sous les gars sous wana na kitoko. Donc ba ligne wana gogo memi bango na ko changer bango sous ba ligne mais na ça si ba vous allez décider. Vous allez décider parce que ba tout là ba biso be tout ça loka ba bizengi. Et du moto lokuna ngala za lokula jouer mo na poto bana mdeba tel ba bien les jouets qui parlent regarde les jouets ah wana di sasa na za kizengi textuellement ya kota tete papa gogo mi bengi kizengi pona bon na sevela na mi benga kizengi po batu tuba kuma mayele ozomona sikwe erreur yango po kende ka no ngala za tidana zina sta nini na ngai ngala na préfet sikwe binu tuba tamayele zo ba kozala te pourquoi bon nga sikwe zo bango bazana ngande sikuyo en tout cas me dit bien que loko Nzambe la website bino bozala brancher penda bozala bokomona yo triomphal solo na bisi yo lelo télévision za ko beba dimanche lelo na sengo plus que en tout cas merci mingi na énergie quick Gelor Lokando merci mi bambote na on a visite kitoko e penda ko ta l'émission et ça la nga bien papa boko lelo na kata chic choc wenge tout est besoin 22 gane zala ka moto mo prêtre adae boy Tabo mona ke sala kia lokuta bino isala bino ndeni ah soupçon wane bimagi na première répétition ya semaine parce que tu répétaka lundi tu tourner mardi
lundi wana tu répétition tout si répétition normale ta news mo exacte to solo li pena l'idée parce que chaque répétition tournage a benga ka yemo ko appel vidéo to solo na le muntu moto mopete tout comme parti ba 20h ne ba réseaux sociaux ka ndenge zalaka o te le muntu akufi ngadela ngadela akufi bon biso beto yoka kyango tellement tu panika nanu te to bani mama ko sala elonga kala morale zandeni ate ngapi na zo benga nanu momo benga nanu ya zizi to benga ni biso nyonso tout tala leader abi na kufa kala erbo yeba kinga na kufi yango na kufa na ngaka la dogi le mutu aza très bien kutu tito sola ne bien dringi bino mo boyebi kutu le mutu ya kolobela te donc na profiter na pesa leader mbote parce que yemta kocha bina théâtre populaire na ba niveau ba kongwa ba tu bayebi soko tuni ba vie ba boyebi soko mutu atia bina théâtre populaire sengadia jangadio si bayebi ba sebele wana donc na pesa mbote. En tout cas, merci mingi na Noël Matsuda Tawa ba prêtre pour l'agence Jonathan Naël. L'agence Jonathan Naël multi-service. Donc ils ont mis la limba super wana botango numéro 128. Soko yo wana nyonso ezana donc fret ya mbongo tout consort donc wenzina kati ya ndako. Donc livraison à domicile. Prêtre na ebisi bino Jonathan Naël makambo ça na Congo faut pesa donc soutenir et kotia maboko ça la vie. Papa Gogo. Le loba partout bazona na biso na monde. C'est na monde na bino rankini komito. Pona ni. Rankini sikoyo ekoki kosila te parce que ezana ba te belé na lobaka mo mettre fois c'est ça par côté balia ka mbongo ya kombo aliela kaka kombo na ye mbongo me musala te. Base belé ata ba artiste comédien ba musicien ba joueur base belé alia kaka mbongo pona kombo. Sikoyo biso to yokosala théâtre ya selekele. Batu bakoti si biso esprit ya selekele na lobaka mo mettre ça ba vie makaya na pesi mbote. Ba vie de loin batu bakoti sanga espace selekele bebe gogo so ba tione intel na scène so ba lubika ka action donc na miti wana so za pirio tiana wana tadi sele inanu manduki yepese ka sa soda tadi serio soke simbi bokufi bino be na scène conclusion zo amite mais soke simbi te te faut pena moko na biso na scène wana pena buka na ta lokolo oso mona donc ça sikoyo ba esprit moko ba koti saka biso. Merci mingi na yebisa kabino ba mela na biso mama Cécile. To pe mwana muke na koseka muke ya papa Gogo aseki sabino batutu bozola na biso na monde ate bolanda lisolo kitoka memeli biso to yoka na profiter na pesa mbote na mama Cécile Mbeya na pesi mbote na ya na ngai réalisateur Jito Gote Goga Bwaka ngai te ba biloko mondengwa Jito Ngulu mbote na yo lisolo na memeli bino ezali lisolo moko ya kitoko ezali kambo ngamo kupena mona kyango na misu na ngai avant ya awa César Pakoti na uti matanga ya baluba. Soki tolobi totia penda na monde baluba bakoki kozala taba les premiers pleureurs du monde. Oyo bazana bayebi kolela. Tala kaka baluba baboyi koluwe fonfari nyonso tu basali yango kaka na muno. Ndenge biso toyembaka eyole joye boma ibango na chiluba. Jemalwe lwage lutekela jemalwe dalwa mamu eyo. Zo senti venaki no ebemba baluba. Siko yeluko kama singa tangu bakomi na korbia bali bakoti sakaka serikali de totala mbala moko kalungu. Na kini aba yebi yango bana Easter wana bakandiki kalungu bayenzo ka muluba kufa katanga kana Easter. Tangu bakitika ka kamaradi peta muluba tike kolo mususu. Na yebi siyo ebembe koti pito pale siko. So bakangoka na ndisa baluba lokwa moto, moniere, polo moko ya orange, kubo kozwa. Siko yo tipe imagine ko remarquer que oui, bakomi siko ko tuna na bakombo ya force. Babeti tata moko mbata zaki na sima na ngambata pa osa muluba papa na ya muluba te na ya muluba te ngana ya mukongo ko beta ngabu yepona nini ngana ya mungalo ko beta ngabu yikamune bomanga kasho moto ko imete batali atiwa za mungaba tiki balandi papa moko boye mbata osa muluba papa zani mukongo azabe na facilité oloba ke na mukongo mesko na munoko mino ezate malubezo bimaneti mupepe mbata ta osa muluba na mufongo siko yeba yokuta na binana muluba yemo ko babeti mbata ta ba baluba awanga ne kolo ne metonalité siko elingi babeti mbata ta wa muluba wana tibe na za muluba to tuna da jina ngana za muluba to ba kanyi muluba ke bo me baluba linga kufa ba monte ko molele tala maseba zo bata tala mutombo baje yi ozo benga ngamutombo baba ke ndubuma nganga kumna ngachimba. Et donc, il y a que merci, Mengi, Telefi, production, la Bisabino.
ça comme bandera sabino kaka donc énergie quick geleur lokando bambote na pena merci mingi na visite na salinga bien bon en tout cas dimanche lelo na si pena donc ya pena dimanche makolo nzambe o tukande la sakali to yemba makolo ya masia na pesi merci mingi na obeta bino sete na mwana mobalo triomphal solo boyi bana bino ete aza nga privé so lingi ko iba na triomphal solo ayeba ndeno bano s'occuper na ya soko kokaye wana za na ya mais aza compliqué on sakana te papa koko oui lelo oyo na banzonzingi na kati ya kini ese bazobengaka ope na banzonzingi pasi par là bon mpona makambo neti ya banzonzingi wana kutu ngai te mutu nakoki kosala tona tuna to nani te bango moko bato mpo banzonzingi osamaka na kini suive kenda kotekama nde na poto bon eza kaka poto te meme na bapays na biso ya baafrike na balwanda ekomaka donc baafrike isi place bakongoli basombaka bafilme ya banzonzingi mpe vande na profite napesa mpe mbote na major zolozolo aza wana kinshasa alobaki akotika bongo te azongisi lisusu esprit ya nzonzingi en tout cas nzamba pambola major zolozolo atiki baartiste te alobaki yango nga na bino tokokabwana te eza mpenda mariage à long terme ndenge balobaka o te kopa nzonzingi ebeba internet ekokasa yango mais quelque soit maloba nyonso wana major zolozolo alobi non nakozongisa kopi wana ekozonga na bepreuve ane mpe baza bapami le bato oyo babandaka yango donc napesi mbote nayebi deya na sélection wana moninga na nga moko ya star mpe koko belge aza deja na kati ya sélection wana bazokontinue kozwa bato donc soki ekosimba soki mpe ndenge tokosolela bana poto na sire bino bokomona susu ekoko wana preuve ane nzonzingi bayebi nako bandopesa batitre kaka batitre bazomona bango bazocomprendre ya beaucoup de filme ekoko atuna wakutu nakomi nanu boye te wana naza ntango mosusu mokeme natunaka deja bafilme ebele ya banzonzi tozokontinue kaka kotourne bayebisi biso ke ozoprépare okota studio oui nazoprépare naza na studio nazobeta une très belle chant nabeti featuring mpenza na bamusicien ya boye te na invité na nga berera mike mike nabeti featuring tronde na bamusicien oyo bakufa lokwa bamari misambo nayembi na bakengo wadondo akufa kala ozokomprendre nayembi banyoka longo ye bakufa ozomona nayembi na bamisisi mwa bongo bamisisi mia bango bakufa oyo bazavi bakufa wana nayembi na bawei nyoka longo aza mvite longo azali bon papa kengo adondo aza mpe avite kengo adondo mokonzi kengo adondo yedi mutabeta nzembo ya banda nanga simbi tusi yete banda nanga simbi tusi kengo adondo te wana bina file aza nani musicien bina file na bakongo toza bina file musicien bina file autaki parfois brigas bon ngane bakaza nzembo ya kengo adondo naye balanga te nayebika nzembo eza ya kengo adondo mais bazala wana bakokomprendre nzembo oyo mbanda nanga simbi tusi nayebaka eza nzembo ya kengo adondo oyebi nzembo yango oyebi mbanda nanga simbi tusi nzembo ya kengo adondo ezobeta trop na kati ya parlement bato balobina ngo mpe mwa mingi ezalaki badepute donc conscience na ngai nayebeka mais lokola obi eza ya peti wana mosusu bina file problème eza nango te mais ngai naza na studio bakozwa une très belle chanson naboyi nanga koyembela motu naboyi koyembela o plete o nani te nayembeli kaka bato bamelaka shimbo kesili tosenge tokama morso nango olobi mwa eteni yango bakoma koyibayiba pambapamba mais nayembeli kaka bato ya shimboki donc eza nzembo moko na dedi yango na bato bamelaka shimboki ndenge tomelaka shimboki bongo conscience na bango mpe bayebi mpesi bakosuka ozomona eza eloko moko ya ndenge wana bolingo yanga na shimboke bolingo ya suka te bolingo yanga na shimboke bolingo ya suka mame bolingo yanga na shimboki bolingo bolingo yanga na shimboke bolingo basiko bango mo bata shimboki so basangani batune siko keso tokokutana wapi ye nasanae tokokutana wapi ye nasana siko nasana kuna siko mutu siko ya shimboki akuke siko tsana siko asa vokali naye tokokutana wapi ye nasanae nasanae wana bavokali kai kuna tokutani kuna merci mingi batelespectateurs boza kolanda biso partout na monde entier
En tout cas, vous s'abonnez massivement à César News Info TV. En tout cas, makambo bien au wapi mona ka belle image au mona mobile wa sala rabino ba bengi na kombo TikTok. Yo to benga ka za main droite ya Nzambe. Do loboko Nzambe so déjà izana maboko ya mutu seki makambo to eza kitoko. Do ipana ya lobaka ya zale mumbembe penda do ko to bengi na kombo ya Scargo. Malembe to kotia likolo to kokoma. En tout cas, papa go. Et surtout la pena la scène moko ke ba lobi na nzonzi ngokutani ba moko 4 ou bien 5 bana gal malamo na kati na 5. Bon. Na normalité bana gal auto kutana na bango mo trop na baseni suivez ça ka trop sudiata. Malgré pas wanga na gal yango na yoka ba subvention wana me na boya kutiango na mutupo ngana tali sele mandoki parce que ko wanga na mabelete wana mabele na biso. Ça ko mona ngai quelque soit et gogo mo na bumbo. Ti vision na ngeza kabana un jour bumbo za lokola village natal ngazi ko chef coutumier biloko mo ande wana mais suivant to kuta na sudia ta kalande to za kuta na grand frère na ngai akufa manager bakema bastard mususu to za ko kuta na mais sans monter peut pas deux voilà sans monter to kuta na mais yo yebi kaka mingi kaka na sepela na nzonzingi po sala ka place ba yaka kumenkana pina ka force wa telo boko ya telo boko ya efolora na groupe na yepe efolora bokuta ni na yewana to bomana sikoyo lokumu na ngana kumisaka Nzambe parce que parmi les batu mingi on akuta na bango na ndenga kopa ngo ya efolora na ndenge na ye ngape na efolora to kutani sikoyo ye sengo po na pola ndete na pola te na yoki sape mabele sonite na yoki sape ba chef oyo bakambanga sonite soki na kutani na bango bayebi yeso beta fara na vidéo bosiko yo soki na lobina lobelango na kopesa ka ata titre ba titre ya bagagi bato bakoti directement na kombo babandi bango koluka ngo peut-être net image pour la rater donc ba oyo bayebi net titre ni olobi ba titre ya ba biloko ngo soko ça déjà na kati wana komaka ka armée ya bazoba ba image plus que tout to sala na vieza wana na kati na ya Charlie wana grand frère asola na ngabie premier jour na lobaka mo kombo na ye mingi na ba émission mingi pena na émission na zanga katena ko loba kombo mutu mususu te mais pona ye na lobaka bazaba parmi les ba grand frère ba yambaka nga bien déjà dès le début quand on a joué na yete boye na bino tournage boye ya joué koto ya CDC yo zo joué kuna azola ta constater yo tango sisi yaka yo tavera te vienga boye félicitations aux en travers ça sous esprit le bi boke beaucoup de na tableau boya tout yo pour tout a féliciter le bi nango tango tournage bo abisi ba chef na biso ba kambara te ya modé tia petwane gogo jouer place na yebi déjà na jouer na sikoyo ba avantage na nga bango moko ba ve mutu ba koma ko sengela nga ba tableau te tia petit wana to yebi to za décide donc ba bilo moko ya ndengwa ba vie bango moko nano ba koma ka lokola ba bato bazosalela nga promotion na ba mille wana ya banjonzingi voilà so bokutani boye au moins la place rôle des autres ils ont potana kuna kote fo batiana au moins la vie tali gogo ya ki la tâche chef qui a peut jouer place one Martes Massine lamba toujours prêtre au salon prêtre ya Martes Massine en tout cas on tenons place aux autres en action na miki sala kama de penda donc sénateur Bilé Massine atekana no jita teka bilamba te na ibsa rabino so teka yo jite ko teka kelamba te wana lamba te so teka wana keno no na gambela somba ballon na alimentaire parce que tikela sénateur Bilé le ba makambu na ye ya yote oh merci mingi na garçon sexy ninga zo na ngana musika zo na émission qui te de pesa mela et pesa magana César Pakoti moko ibo garçon sexy ouais garçon sexy veut dire mobali mbinga quoi c'est na pesi mbote Papa Gogo. Oui. Presque. Ce qui va te bon, et Gogo ye yokaka toujours ye wana ndenge na lobaka soda ngo ye soda nini yo moko. Nini ezanga na sama kolanta ba wana ngasi wana zaka ngo moko. Donc soda ngo ye Gogo ancien combattant mutabunda guerre 40-45 na zaka na manduki na déposer manduki te. Na zaka na manduki na maboko batu bolinga nga mingi e Gogo ye yo. Na zaka wana chic shock na longwe na ngate na kesika moko te. Nazana chic shock lo yenge ya ngadia ya ngadios moto mo prete na profiter na pesa pe mbote na yangande kwa artiste et pas bundaka surtout makasi na ndenge koko belge na pesa mbote na point na ye pena ye pa lala kate donc to saka pena parmi ba mure ya musala ngana ye donc na mona ka ye na page na ye surtout ukota boye tam sur na page na ye boye Facebook WhatsApp so publier ka ko so comprendre que
Muto alali tazo travailler. Félicitations à Lina Rabo. Merci na eba fleur mingi pa na ye. Musala malamu penanza mabaxi la. Et Gogwaza wana na Chic Shock Loyenge bo consommer film na biso signature bientôt aussi la nango. Tozo banda film asika bo saka ka décider bo sepela. Donc numéro na ngai pozo nga moko za plus 243. Code ya mboka na biso plus 243 85 15 70 676 plus 243 85 15 70 676. C'est ça par côté. Quand ndenge to tambola na biso ah ba bien gogo yaka promotion moko ya produit moko ya mboka na biso ezali fo sala ngo promotion na matili ko la podium ah na bali ko sala comédie ba bazo seka parce que ba bazaki pena mo ebele na tala be ba memeli nga deba na miki ya wa ba yena bango ko la podium oh papa gogo tala bano yo babungi luka ba para na bango atali bana boye ba bazaki terme ebele na bino bo bana o ndenge ba saboye oyena chopa na boule zate na ba no moko na français bébé ça va bien. Comment tu t'appelles? Junior V. À quel commis? Gombe. À quelle avenue? Orange. Et tu vas parler, tu vas dire, moi, on a vu ça. Na ba parler, moi, nous sentir venir textuellement. Na talipe wazagi pembeni, na bandie pe na français. Bébé, bonjour. Moi, na otalanga gabo. Comment tu t'appelles? Na moni moi na zongi pena impa depa na sima bando talanga bo. Bébé, comment tu t'appelles? Maya Micho bando talanga mwana bino. Weza bien tena mekana ko tourner la lingala. Na tuni maman, bébé comment no nani me faut ka kombo mwana. Lola ba criminel ba kangaka na mbandaka. Bébé comment no nani? Lukoki. Ofanda wapi? Sanga mamba. Papa nous commande maboso dada papa mwana na betu papa le babina textuellement faza na mwana bo donc ngai wa bino na lingaka bino mingi ya onda sala ka bino biloko boy donc na profiter ku tuna loba ya Maltese Masinda elamba na elamba vie oyebisa ki nga kolia ngo ezo ya vie loba ki na tuna Junior Senda osala ki makambo tuna ye vie nazo sela kaka koli wana nazo selango nazo diembe la kaka na koli wana Maltese Masinda elamba na elamba na profiter na pesa mbote na venanga la di muchocho ya la di muchocho na pesi mbote ya trop salon de Paris Junior Senda na kimi mbangu na ngola na mona Francine qui assiste wa tuzolana wana mama lifanto donc Francine qui assiste wa tuzolana mama lifanto sali ya trop batutu balinga ke gogo na lingi bino trop venanga yi chacho dembela double casquette mère de lion mwana gali parce que nga sepela na bana gali ba prête à gali chacho dembela na pesi mbote lelo na bwaka batu mingi te parce que lobby déjà na zana tournage kaka na chaîne yo basi kolandela kangai kaka awa na chaîne yo basi kolandela kangai boza na bino branché kaka semaine yo to kotu ko sila te ko so susu ba biloko moko sika bino moko boyebi ba biloko wango na pesa ka biloko mo ya cimetière nazo sala continuité na kaka na cimetière boko sentir yango donc lelo na ko bwaka na nga batu mingi te bino moko boza la calme bozo so sikoyo na ko tandali puta ya mabanga na bino na biloko na ko sala lobby gogoye yo César Pakoti il faut yebisaka bango batu lokola babiso bwe na sa lokola muto ba papier ndo mona ngana ngana pe na vrai bolole mama na zoba pe na ndo mona papa gogo to ko presque na suka to sote ke la mo 2 minutes tika na clôturer mission comme ça to tike la yo olo ba kibolole na po na ko sepelisa Glody Mafungu le chancelier jito ki loboko nzambe kata mwana pesi merci mingi na Alain Lombe commandant de bord prêtre Zolanda na pesi merci mingi na Patrick Libanais ministre de Montréal ndeka to solaka merci mingi na Rigen Gotima de Paris on a ebsabino yo ba ke César lettre bakaka Eric Kenzo chanta 1000 esprits de la Buvor chanta 1000 esprits de la Buvor prêtre ko savanati nzamba dollar soko bo sai mukili nao na pesi merci mingi na Kewa Bilele FL Fatou Mvumbi pambote na trop en tout cas Magi Malala donc yo yebikane to solaka isala kanga moi bien Diego Mfuka DM les masolezo qui est toujours isala kanga moi bien pour nanga pena na ebsaka bino bozala toujours branché na César News Info TV masola bien ezapena na pesi merci mingi na énergie quick gelor lokando merci mingi na visite na lisusu lelo na kati ya César News Info TV na pesi merci mingi na Mindi Miyake loboko nzambe Trésor Massamba Luamba mwana papa Théo Massamba merci mingi na TLF Production Tamugar le fils merci mingi na Keren Bossio wa Bossio maman Cécile Mbia boto plus que Anuarite bambote na pena nzola na biso mama Bibiane Nzumba Lolita maman na Cécile na États-Unis na Dallas bambote na yo li passe ya Christian Tibala
hein Lufulabio prêtre du passe aux États-Unis dans Zolanda en tout cas ba otu balandinga na pesi bino susu merci mingi vous s'abonner toujours na César News Info TV masola bieza en tout cas et ça la bien que vaccin plus 4 mois sénateur na pesi ba moto mingi donc na tikeli bino papa gogo clôturer na bino puisque to comme presque na suka ya donc émission. Merci beaucoup Sir Nanga Cécile Mbeya seruta yo na bosa na kayote natika kayote na bosa na kayote po yo potika ngate ya Cécile Mbeya na pesi mbote ya trop na osaka ma différence moi moke même ndoto eza ça dépend place olaleli yeb sample na olali place ma bolota ndoto abiata yo mo to sana nucléaire nani ya ndoto elandaka place olaleli sala analyse ya na okosote lalaka awa koto ba olamba olota ndoto ba oyita opina na mutalaka o comprendre siko lalaka ata awa mbule ebeta ndako etanga batoli pena maye kwela olota ndoto babwa yo nebali o mona ngwe si olalaka place mo olali akoto beba olela ingenge olota ndoto ebembe olota pena bokufeli moto na famille ndoto elandaka place yebisa moto alali na condition bien ape na mbongo akisite ane pena bien neti basere nanga Cécile Mbeya alota ka ndoto mabe alali na chambre bien climatisée mbetu ya bien aliaki pe bien falala ya tala kokosa na te ya na obombelo te ndoto mobola na moto mbongo eza différent tuna bato mbongo boyebso tuna pe biso babola ebinde bato mbongo bakanisa ba idée na bango ezala te na kaba na vive na VIP biso babola to okaposa na miboma na midiembika matanga famille ba ko menacer noko na bino ba okango ndokisa prophétie omo biso tubula bongo babola ya ndoto moto mbongo sentir pena esthétique moto mbongo alali aseka pe bato mbongo za habitude aseka la sapo mpo ndoto ya na kitoko omo alali ça peke mais non il y a beaucoup d'argent ya mobola bongo te mobola lelaka na sapo ngi la mse ya ça on nécessite tala mobola ya ndoto mobola bandaka pena na suspense to ebi ba film akarasi ko tanzanza bazolanda mobola na zamba na mabanga na banzete pena mobola kimi adusoli ya robi matana nzela bi omona bimiso na cimetière ba we ipe batikeli mobola tante ba simbi kolanda mobola bata mi place ya bien oyo bakoko monete mais tellement za mobola basali nini bamoni kaka babambie kibota tango kolamuka na tongo kingo omona mama mo pazaka na seko lala ki bien te bango na bango babola bazopesa na ba idée ya kimobola stick talanga na oye biso ba réalité ya normale yaka babiloko mobwe sala onka aboye o comprendre normal kende ka atana bapoto ba ya Cécile Mbeya na beta kas lisolo ya Cécile po ya beta yango trop yake nda poto yaka na sola misise mo munena mboka na biso babindo mbabi mwana so abotem na poto batiaki singa blé na luketu mais biso bongo te aba ko yidi ko tala mbuma ndika munene o te to so batela bambume ko kima yeba biloko mo ya bongo ozomona kenela ba maternité a poto kota place ba botisa mwasi oyoka makelele te omona pena calme baba botisi mwasi pousser mwana bimisi ko na ye ko sala constati bana babima bongo mwana so bimina mukili mutaliboso sola ne sala dorte mwana bimisi mutu po mutu mutu bima liboso tawa mabakuta na dote skis na botem na pays nyoma dote no botem na France dote skis na famille nini te botem na famille noko na mina zalaki ancien ministre na taya Nicolas Sarkozy mwana lelezate na quartier ni na Venise Zidane numéro 5 pemena Tour Eiffel mwana lele ata comprendre na za l'aise ya mwana ba mde balelaka ya frenteni ndeya kati naye kenda kota na poto mwana mama lali abati mwana belso musika alelaka nete so yaka na kine ko ke musika te kota no hôpital général mama ye mukota place babotsa basi ma kelele moko zaka kuna inga mwana sayo ki message to ba pousse abimisi metuni dote skis na botem na peni dote azana na kanda ba futete 5 so 5 so 6 mois dote on peut yuma te mongala to moi bisu metuni dote skis na botem na peni mwana botem na Congo démocratique du Congo mwana gagné nga comprendre que makamba ngo de bandi omona abimisi sungu tatu dote skis wa mwana leli da comprendre botem na Congo leli déjà mais akitira mutema atu sur deuxième question dote skis na commune nini ona selemba so kati lalu o mata kota nini mwana gagné so mwana comprendre que na bika te na alande siko dote tina suka dote skis na famille nini dota kati na mtu na famille ya mayamba obaza na nora bango ndoki na mboka mwana gagné beba pika ba crise na mama yemwa ora beba pika kizoli chomeli na kuveza kufi na mort mais pour famille abimeli en tout cas merci beaucoup bino bat bolinga ngai na isi mnoboza la brancher awa na seigneur
donc kaka ndenge toza ba semaine tokoti bokozwa mwa ba ngeli moko ya sika oye mataki na mutu pona bino donc merci ciao.